Kesi asala mwa marke na ye Bangkok. Hmm. Sikoyo ake bamonaki kaka ke nini nakutana na le nkuru nakutana na papa Wemba na Broncha wana le Broncha nganda wana azalaki na libanda tosololi abi alela moni nga abi ah yo wana nazomona makola le makolin le géant ngabi ah eza nga ah c'est pas possible mais victor ezongi abi oui atikalaka abi c'est pas possible kanisa le nkuru abi c'est pas possible Bendi nga pembeni na cafe moko boye tobandi asombeli nga cafe tobandi solo eloko moko ya kimikolo ayebisaki nga alobi na nga kese asali erreur toboyi te baprince baza bachanteur ya malamu de baba bachanteur ya ekosaka na bango te mais diyo bosala na kese kini endima Oyemba yo yemba na kesa. O libere yo boye te. Akotiko te. Ata likambo alingaka bosolola hmm. na ndenge abengaki te atiki nga ake na ye abi ah. ndenge ake wana azwa chanteur moko aleki yo ye azwa chanteur moko akokani na yo soki azwi chanteur oyo aza se na yo kesa kosala su ngenge te oyo bosalaka soki basali yango peti makolo ya kotyanga mosapi mosusu oyebisa Ozomona meme bato ya bandundu ba ebele bayebisa kesi te tala vidi wana ya mekesi bachacho mbala baloba mpenza ke peti wana tokokende na mikili topele plan plan bien peti wana ya peti wana donc aza motu moko tala kaka taille beauté puis bafanatike ya bango ebele balingaka ye ozomona donc ekobenda susu Eh, bapeleka pete ya donc ti otikalaka wana mais quand même bobanda kosola naye quand même te kosolola te kosolola na kesi lere baye kobeta na na zenith na te na na beti masiki ok si babengi nga malchance tovandaki sikoyo lita na jengaka na palais abengi tobandi cause oh, makole le linge sale se lave en famille bazobeta awa foya boye na boye nga be ah prese naya mpo olukela nga kar nini ntango nazalaki awa ntango ata opesi nga vewe nanga ndima mpo eza lifuta na ngai esiko nga natikali na mikili une année déjà olukela nga kar nini o te nga moko nayebi boye na boye sikoyo bavie bazali bazalita yoka libeki nani wana osona nabite kosona kese tata fo tata mbe ozwi nazalaka moninga na yo te mpe nakotikala kaka kozala moninga na yo te papi gen tolobela vie makambo nyonso na maboko ya papi gen tolobela vie tolobela vie papi gen Emission kitoko oyo il faut kolandaka mpona kopesa makambo yango toyebisi bino ke nazalaka moninga na yo te. Ça ne va pas non ngai Shela Mputu nazalaka moninga na yo te Papi Gen tolobela vie ngai Shela Mputu nazalaka moninga na yo te Papi Gen tolobela vie Yo Brondo, nazalaka moninga na yo te mpe nakotikala mpe kozala moninga na yo te. Papi Gen, tolobela vie. Gout muchuchu, supu. Azalaka moninga. Baninga tango ekoki eh. Papi Gene tolobela vie. Papi Gene. Papi Gene tolobela vie. Yo susu outi epa wapi? Nazalaka moninga na yo te. Ngai se Beniko Popo Lipo kulutu ya baleki. Nazalaka moninga na yo te mpe nakotikala kozala moninga na yo te. Papi Gene tolobela vie. Oyoka Mister Siatul, nazalaka moninga na yo te. Papi Gene tolobela vie. Est-ce que nga naza moninga na yo? To toza baninga na bango? Tozalaka baninga te. Zaza totikala kozala baninga. Andro Jenny, Papi Gen, nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, nazalaka moninga na yo te. Papi Gen. C'est Imperatore Modogo Gianfranco Ferre Finchman. Papi Gen tolobela vie est-ce que nga aza moninga na yo? Nazalaka moninga na yo te. Est-ce que nga aza moninga na yo? Nazalaka moninga na yo te. Papi Gen tolobela vie. Papi Gen tolobela vie. Ça c'est Lidjo Kwempa, le grand samouraï de la nouvelle génération. Papi Gen tolobela vie. Est-ce que nga na moninga no? Nga master no? Nga mata no? Papi Gen tolobela vie nde. Nazalaka moninga na yo te. Quatre fois pretre Washington grand pays Papy Gen tolobela vie. Solas Cantus Papy Gen omoni yango Jose de Londres Sida Bilele nazalaka moninga na yo te Papy Gen moi suis pas ton ami hein nalaka moninga no te di bayuma wana 1 euro na poche obeta masolo ya 1000 euro kebadi nazalaka moninga na yo eh, te tolobela na biso te WS Production Willy Sionga WS Production Willy Sionga Mbote na bino partout bokolanda biso boye na Tolobela Vie officielle. Merci na bino, merci na bandeko baza kolanda biso partout dans le monde. Soki na oza abonné na biso te abonne toi, toloba yango à chaque fois, eza nango gratuit. Émission tosala yango na Belgique. Tosala yango na Italie, tosala yango na Italie, mais techniquement tozwaki mwa problème. Merci na Diego Lola, merci na yo parce que sans yo tonga toute émission kaka ndenge wana. Mais tellement toyambi to toyambaki aza grand esengaki vraiment tobandela alors ye auti, auti allemagne ngai nauti france donc toye tokutani kaka mpona tobandela émission oyo euh, merci na maison sebonkai maison sebonkai merci na pasteur euh, kipe mambu na italie merci na baguilin ba patrice mogroso euh, merci aussi na motu na ngai Eh, Dekazma Dekazma na Italie wana merci en tout cas Washington merci Jerry Mboma na Canada merci et merci également na IP de Bocao de London naza komona lisusu moto na ngai Emile Bamba de Zurich euh, Didier Yiyi bobendaka ba télévision ba tablette tosolola lelo nazoyamba moko ya balanga nzembo bato basala bato bapesa banzela eh, oyebi kombo nde nani donc bana ya viva bana ya victoria bana ya bana ya bana c'est-à-dire bamoure ya babonne musique oyebake nazoyamba macolin le géant eh, tobeta parcours na ye oyo eza masolo ya poto mbote tolobela vie ah, nazalaka moninga na yo te oh. boni kulutu en tout cas nasepeli koyamba yo bato bazala na biso euh, nde nalobi awa yo mpo oti allemagne te toko tosala émission na na Naples tozalaki na Naples tosalaki déjà tosalaki déjà mais ndenge outi oloba te technique esalema mobulu yango lokola toza na kati ya Europe tokutani lisusu oyo outi Panama nga nauti Allemagne tokutana awa esika nasalaka mosala na Nzambe ya église na nga nasambelaka na plein évangile yango toye tobandela makambo Ok, alors bato bakolinga bayeba soki nayambi vraiment nani? Bon, oyambi eh, pasteur François Macolin, ntango ya kala babengaki ye le géant Macolin. Mm. Lelo akomi pasteur, pasteur François Macolin. Kombo yango. Voilà. Salo mwa kuku na maison Sebonkai. Ah bon. Sebonkai, tokobosana yo te vraiment na basini osalaki biso vraiment donc otelemisaki biso mpo mm. ezalaki eza maison ya bilamba mm. donc eh, toleki wana mpe topambolami ezalaki plaisir ya trop quoi eh, nzambe apambola mm. vraiment oyo akoma na italie vraiment leke epai ya sebonkai akozwa biloko ya kitoko soki otuni kaka sebonkai baolakisa yo pasteur kipe mambo baza wana oyo pasteur kipe pasteur richard baza wana Voilà. Alors, euh, nayambi Macolin Léger. tobeta no masolo ya Macolin Léger mpo toya na pasteur François. tokende omna na eh, malembe malembe eh, malembe tokende omna na Macolin Léger. Bon. Alors, Macolin Léger aza mwana ya euh, ya Kinshasa te nayebi eza mwana mabanga. Côté nini? Côté nini? Na côté ya ya baoba na matadi na matadi de commune ya nzanza mm. kote ya baoba kote na koli na kidomesa wana kote na koli mm. tobotami mpe wana mm. tokoli wana apres baparent bake kota baoba kota kapu bana matadi nyonso bayebi. Kote nde tobotami, après nde toye bakini. Sikoyo mouvement banda mouvement ndenge makambo ya musique oyo eloni esalaka mpena keno ebenda yo na musique, eloni esalaka ebenda yo? Bon, musique ezalaka mingi na makila. Bande koyemba déjà na chorale depuis na âge ya 9 ans. Ouais, bande koyemba déjà na chorale. Alors ntango nazoyemba na chorale, nakomi na ba âge ya 13 ans, 14 ans, nazalaki na kulutu moko abetaka mpe na Empire, mais lelo wana bango bazalaki bakulutu na biso na komi comete. Pepe Solo, Pepe Solo avandaka mpe na France, abeta na Empire Bakuba. Alors ye azalaki déjà kulutu, baza kobeta na komi comete na bashimita, bafeshekedan, bamafran, bandeko ebele baza kobeta na bango kuna. Alors nga nazalaki na chorale. Alors ntango aza oyokanga, ntango nazosokola na douche, azoyoka baténor, abi: "Ah, petit oyo, petit oyo eza na ba octave moko boye, faut na bana koinitier ye." Nga nakendaka kosambela na église, nayembi na chorale, mais na ndako azolakisanga banzembo na bango. Nzoka nde azoprépare nga. Me banzembo moko ebimaki, bamika ya bajonita. Mbika ezalaki nzembo ya vieux Jonita, azalaka na arl, je le salue quand même. Sikoyo banzembo wana, sikoyo biso yango tobanda koyekola po ebimi déjà na badisque. Abi: "Petit oyo, un jour faut ayemba mpo aza na timbre ya bien." Nga na banda oyeba te, mais soki azosala nzembo, abengi nga: "Yo yemba boye, nga naza boye." Donc tozosala bacohésion moko ya bien. Sikoyo ekomi na âge ya 16 ans et demi. Alors orchestre wana oyo bakupe solo bazalaki na bashimita, bafeshekedan, epanzani. Sikoyo abengisi nga ke: "Petit, ya kosala test." Nga nabeta miziki na ndenge ke omoni motu moko azalaki na chorale, bamoko akoti, nazalaki kolanda orchestre. Ezalaki pena. Oui, shekedan oyo, bashekedan lela koyeba mpe nazali koti, bashimita boyebi, oui, bapepe solo, bamilei, bango bazalaki bakulutu na biso, biso ezalaki bapeti. Ozomona sikoyo orchestre wana epanzani, bakulutu mosusu batikali, bapepe solo, bamimilei. Alors sikoyo bazoteste bato. Lokola kulutu wana ye azalaki déjà kulutu, abi: "Nga mimi petit oyo." Sikoyo nga nazolenga, nazotremble vraiment. Fiske kosimba, abi: "Te petit, eosimba nango, voix ezali yo. Nzembo wana kaka na kolobaka, oyemba nzembo wana ya mika wana, mpo lero osala baténor wana bakocomprendre kaka." Nakomi mpe tour na nga mpe nasali test. Malgré kolenga wana, me nasali ka test, bayoki ka baténor. Mais lokola ye moko azali kona, mbala moko nayokaka o bazwi yo, bazwi nga, o bazwi yo. Nga bimesi sikoyo osala nini? Oza kotanga même temps. Ezalaki grave, ezalaki grave. Donc père, soki ndule père na biso aye makolo, père na bino, natiki micro, nabimi na porte ya nsima, nde nakozonga na palais, frappe. Ah, sikoyo orchestre wana eza orchestre no, soki bandimi yo, donc tala kaka. Yo ozali quantième na famille? Aza l'aîné de la famille. Ok, mwana azobeba. Mwana azobeba. Donc tala kaka père soki ya, donc ako père azalaki teti, donc aza kobeta. Donc atina ba âge ya 16 ans, 17 ans, babetaka kaka. Nauti ndule, nasali ba makambo kuna, nde nazongi na palais, frappe. Alors ti ekomaki ke succès ebandi oya, succès ebandi oya, ti bapere mosusu wana oyebisa ye te: "Sikila mwana temps, omoni kaka toyebi ye makambo ya koyemba, donc tikela ye temps." Baverkis babandaka, barochero babanda boye, tika elere mosusu déjà chance na ye. Mosala na Mosala na ye. Pere amoni affaire so ya kosala te. Bon, atiki abeta miziki, mais soki miziki yango, yango nde tokolela, tolia mpona miziki. Donc asokoli maboko kwa, mais apesi mpe bénédiction. Eza mosala bo tokotamaka 6, sikoyo mibale bakufa, totikala 4. Te, nga azonga sika l'époque. À l'époque wana azalaki 6, siko Kanisaka oza lene, ozotanga, donc ekomaki alo sikoyo kokota mpe kaka wana sikoyo ekomi sikoyo bino bokomosala batembe na bafeshekeda bashimita na orchestre yango sikoyo biso tokomi koto na banzunzu wana mpe donc nasali cri moko bomakone kaka donc soki mpenza ozoleka na baklasse bana bazobeta bakle bo makone kaka makone ke na motindo nandi ke na bamambo nandi donc makone aza na makambo na ye aza na ndenge na ye. Mais ce que lobi avant tokende nake kutu mwa mbangu mbangu mbangu, yo okola ndenge nini? Parce que bayebisi nga ke na Matadi eza mpena na Matadi eza show, banoko bakuna bayanki neti banzuzi bandidosa biso bikombo. Sikoyo yokola nini? Yokola mpe yaya ya kuza to nini? Okola nini? Kanisa nayebi so nauti na bachoral, nakola humble, nakola motu moko calme, mais lere nabandi makambo ya miziki, place wana ekomaki makambo echange wana. Yango wana bapere balingaka te moto abeta ndule po déjà bano baye noir. Omela diamba. Bamomi ebele, donc okomi des autres nazomona, mais eza kosepesa pere te nasala. Nondo bayebi déjà basi bakotisaka mwa likeke. Oui, si bakotisinga déjà. Mwa likeke. Kanisa ngai nayokaka lokola ngembo na kotala, mais siko jour moko grand frère wana amemi nga na ndule, oyo avandisi nga na coin moko boye, nazotala ndule, asombeli nga koka moko, nazobaye vie pepe solo, nazobaye. Siko nazomona kaka loyenge eza na kati ya makambo. Wana ozalaki bien likeke? Te, wana aza na bandi te, wana azwi ye azoprépare ngai, nafandi nazotindika ngai awa mpenza bagrand makambo ezalaka, ndule eza na makambo nango. Ale ntina ye wana okota ti tile na bandimi nga na koti ya scolaire wana, makambo mpenza ebandi ti. Sikoyo yo oyaka omela likeke ka ntango basi babandi mpe mokolo biso omela likeke bandi ezala ndenge so banda okato banda wana? Te, naye kobanda na mouvement nga moto nauti mwana Nzambe, banda komela kutu makambo wana te, okoki kutu te. Sikoyo ye place moko? Sikoyo ye ndule bobandi omesana, première fois, deuxième fois, liboso neti kaka masa zwa kaka, zwa kaka, donc esala nango rien. Omeki me omoni neti kaka eza nango rien. Bon, jour mosusu ezalaka oti mpenza bokuta na bagrand prêtre, sikoyo oke bakambo ya mystique ezalaka, obendi omoni mpenza motu. Oyo bumba mpena elela mbuma etya. Ya betenge. Omela omona mafuta. Bon, ezali lokola ndenge wana. Sikoyo père vraiment ti aye kotika kaka, aye kotika. Alobandi mpe? Ale bawe nabandi ndule, nabandi kobeta mpe bien, nakomi mpe na succès na kati ya Matadi. Kanisa baorchestre wana epanzani. Sikoyo biso na masa na nga moko mpe asona mpepe sika na masa na nga moko se moseleli auti okufa kala te ya année passée, aye mpe azalaki nzunzu nzunzu do biso mibale tosimbi sikoyo makambo. Bavie bazalaki, mais biso mibale ozali bapeti moko batiribila kua. Donc Matadi moto aleka kutu? Moto aleka te. Sikoyo commissaire, gouverneur aye kosalisa sikoyo ke tokabola oyo bayeba ke banani baza mwa mystique. Babengisi Lita Bino, orchestre Stukas. Belibeki. Ezala lokola bajuriste. Bakata makambo. Bakata makambo ke banani baza bayebi. Bozenga mambu ya. Bazenga mambu oyo ezalaki lokola ndenge wana. Sikoyo Stukas eye ezali na choc ebeti. Sikoyo nga lokola nakomaki déjà na ngenge trop, parce que bacri na nga bakomobeta yango na bakebodo. Soki naleki na ekole moko boye, donc soki soki ata ere ya ngonga te, soki naleki kafa kobeta ngonga mpo bana bazonga mpo bakolanda nga loin. Sikoyo Lita ye, Lita ye, sikoyo ye avandi, bavandi balomingo bakisola bavandi. Sikoyo bango babandi sikoyo na kati ya orchestre tozalaki, balobi bakoprésente biso, mais nga baprésente nga neti ka après baguitariste, neti nga moto ya liboso te. Naza na ngenge lokola nkolo mouvement, malgré bino bavie, mais nga faut boprésente moto ya suka mpo ngani ngani makambo. Bavie baboyi. Oh, petit oyo amonaka ndenge nini ye lipeti oyo, bato mosusu balobi petit aza na ngenge po boluka petit po asala makambo. Lokola nga sikoyo na bano tambola na baquartier oncle le poite donc ah, oncle wana bala kobunda na baedingwe na bapuma noir tati soki mpenza baye kuna donc tala bato mibale na sijos bazalaki pire wana aza oncle na masa na ye do totambola na bango do babimika lokola bagarde baza bagarde te mais ntango oza na bango donc komeka te ozomona siko bango balobi ke soki bapresente petit te na suka biso tokopanza bango bakobeta suti desordre ekokota makambo yango ekosala neti kaka hmm. ah, baye komona ke no ndenge wana te tondima kaka nandimi te wana ti idéologie idéologie moko neti kaka bango bazopresente bato bazobima direct na podium nga nakokota na kati ya bato hmm. na kati na terrasse monene neti ba stade na dama hmm. sikoyo apesi ka boule na bagrand prêtre nga naza nga poids plume bobombe nga kaka likolo nabimelaka likolo hmm. ah, quelle boule babi ah boule yango mpe esimbi ale hmm. batie kaka bo natomboli yo natomboli nga hmm. sikoyo bazozela kuna batalaka motu moko azoya ko azodenda mpenza donc epuis eyebi ka public bayambi likambo wana wana coko ndenge ah, sikoyo ngai nga lelo wana ndeko na nga bagrand yanke oyokaka bamosusu nakotanga kombo te bamosusu badaya bayaya oyo mpenza oyoka mpenza bakombo basala na bakini to bango nde bazalaki bapire bapire vie lokola alansaka bango trop donc soki nga na na conseil fo babuka magasin nga nalata mpo nga nalata sikoyo baoyo ya mike mike babetaka na baport me bagera na bacarton ya bavenice na badorote ebi bavenice na badorote bakotiango lokola le jaune de papaye Ala suka na teinture ozala. Suka na teinture puis petit moko boye donc beauté ya mystique donc mais somo mpe namoni kaka ke mais abi non bozoluka makambo bota bozela ah si moi te mon frère sikoyo ntango bakataki makambo bakataki balobeni ntango bakati bajuriste bajuriste sikoyo bakati bazotala ti sikoyo nga nduka nde nayekola eloko moko libeka asalaka sikoyo libeka azalaki na micro moko namona micro yango eza ya ya nini ebendanaka ezongaka hmm. naye soki abwaki yango ezongi atourne ayambi yango hmm. moto aza kosala kage wana james brown eh, mbuta mashakado libeki na ngai nayekola yango hmm. esiko ngai nazosala yango na nzete kaka neti banzete misato ya eh, tige wana Donc soki nabwaki eke lere kozonga nasi na tourne donc lere kozonga deuxième fois naza nango donc lere naza nango siko libeke azotala petit azoya kuna na tikoyo donc baninga bapreside bango 3 minutes akoti ngai ekomi 15 minutes parce que na nguema bato bakatiere basimbi donc lere nakiti na podium beti phase wana eh, oyo elataka mpe mais ekoyoka te mpe miko ekeboyoke sikoyo ngai mpenza do lokola nasalaki yango trop donc ezalaki trop sur nde nde do nazwi yango mpe nabetika ma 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 stade ya makole Eh. Ma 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 ah makole kaka bakuli to tokoli na bongo na bajeune fille bayebi hmm. makole kaka ah libeka titeme peti e toyembi toyembi trois chanson tobini balibeka babika no te baoyo baganila hmm. parce que toyembi ka troisième chanson quatrième chanson publique ebati na podium hmm. ekomi neti kaka esili place wana lita ye koloba ke ah petit oyo fo tomema ye stili kisola kisola yabi ah lita bemba wana besoin bokutana lobi na na hotel bazalaki bon ngai abi bon aza na besoin na yo bosolola nakomi mpe nga mpe lokola nayaki na dega loko avec esprit donc esprit ebandaki bomwana ye nakomi boye baglita kaka ya bagare na ye bazosurveille ndenge aza na na chambre sike bakosignale eke petit wana ye aye na de garde toyebisi akota na alobi te fi akota na bagarde oh. petit oyo ndenge nini babi te petit yango alobi soki bagarde ndenge bakoti te ya kokota te oh. abi botika ye akota na garde moko ye avandaki na badanseuse. Sikoyo nga mpe nakoti ti avec oncle Kwati. Oh, tala tolo. Ah, petit nde ne tosololi tosololi. Mais yo oza chaud nga bi oui. Et puis naza naza mutu nalingako trop quoi. Nazalaki lokola lero wana idole. Namoni ye. Donc ele na bango ya ba kin parce que toya na biso kin pamba pamba ba congé tout. Famille nyonso eza na kin. Donc soki natali ba spectacle nga bi ah, jour eyali fo nayemba na vie soki nzambe asali grâce fo nayemba na vie. Sikoyo nakuta ye na ye alobi ke petit oyaki mais tosolola lobi oya ye na ye mpe azwi mpe lere wana 80 zaire esinga petit bosisa chiki yaka na Kinshasa biso okomi kaka trois taxi yaka na Kingston tutaka epandi taxi na 20 mille bakomema ye ape lokola ayebaki na chiki aza na chiki azika lart ka esprit mpe abendi kaka abendi kaka lar nayebi nakoya na nga te abendi lar avandi na nga ndenge oyebisaki nga ke sikoyo nde nini okomi na ki okomaki ndenge nini sikoyo nga nakoma na ki na esprit te ke nake Kinshasa koluka orchestre bien kosala nini nakende kope nakolinga kope petit donc naya ba 18 ans 19 ans nasalaka bakope soki kulutu moko ayebi ke nazalaka nzuzu nzuzu trop azalaki na congé azalaki so na lare te alobi petit wana amonaki nzunzu asimbaka mpe balare naza kozala na baye nabombeli bambaka bakope sikoyo badroit de lei nde bakokabola bafere ti bakomi aza na droit de lei tsa so bakati de lei bakati na 300 zali grand art ebele ozoki yango ezokinde te nde bakosala so kope mosusu boye soki mpenza nazalaki esprit te nayenga nakende nakoma mpenza yake mais oyo azalaki kote ndule Ni bango bake balie bato après baye bauti biyoma bauti biyoma oyo ya mystique donc oyoki babaraki mpe moto oyoki mpe son mais yo ofandaka bato wana lokola bokolansaka bango alo bango mpe lere moko soki baye bokutani yo bokuta na palais yo vie moko nazalaki na ye wana akolinga tiaki madesu to balambeli tiaki madesu na palais bafandi boye mpenza tovandi na table revolver efandi na mesa wana wana chez bino to bapale na ngai na mustapha bapale na ngai ezalaki mustapha opesa kombo lo petit moko aza aza na ngenge trop bato bayaka trop donc mustapha sikoyo baviene bafungola porte na revolver ndenge basalaka boye omonaka bendi boye sikoyo somo wana esilaka ya mwana ya mwana esila parce que petit oyo eza nango na rien na kati esetalaka soki ebimeli motu anisaka bunduki eza na rien na kati ata batyo yango omoko neti ondire diable akokota kuna petit tala cre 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 abeti yango mpenza cre abimisi mpenza plan wana eza na rien botalaka soki ozotala avie longola ata eza na ata eza na rien avie longolaka oh, petit eza na rien te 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 ah oui ezalaki bongo alors sikoyo obi okendaki cop Kinshasa sikoyo ezalaki cop yango ezalaki ndenge nini sikoyo grand frère wana alobi ke petit amonaka mwa balare naluka nasolola na ye soki aza na mwa lare tokende natie na kati ya kopo kopo wana ezalaki na songolo mboka moko boye songolo eza na frontière ya Angola sikoyo ye akomaka wana asala bakope na ye bamalakite bacote d'ivoire baivoire bakope moko ya bien asalaka wana esika kokuta na coupe ya danger oyo ya badiama badiama wana eza badiama babengaka mpona joaillerie donc eza baisine ezalaka bacreme moko fo ezala mwa ebele oyo basombaka bato wana ye ayebanaki na bango nga nayebanaki te nga nayeka lokola napesi mbongo na nga sikoyo soki kope esimbi donc apesi nga azongiseli nga mbongo na nga apesi nga mpe yango ya kope toye mpe. Tokomi wana mpe na mboka yango, azalaki na mwasi moko baza kovivre na mboka wana mpe na bango alingi atiki ngai epai ya eh, masala na masala bango moko alobaka interprète atiki ngai wana sikoyo ye ye ake Kinshasa po akoluka ba preneur ye amemi kaka 4 4 grain natikeli nga 96 grain oyo ezali 100 grain nga nde nasimba nga na kosimba ba siko vie ebanda akendeki une semaine deux semaines azoya te lere wana mpe fone eza te il faut kosonika eh, faut kokoma hmm. faut kosonika mokanda donc eh, faut kosonika mokanda eleki na gare epuis eh. ate ah, adresse obaye kotikela ayekomela nga oyo nazozela bavie verkis nazozela bandingali na nga baza te nga mais vie ekomi ba 3 semaines hmm. alekomi mobulu tokomokende ba un mois o te petit patience yo simbaka baplan hmm. asimbi baplan soko bato wana oyo bangole wana bakomo deklare hmm. te bango fo bazonga eh, baluka moto mosusu vie moko mpe so ayaka naye kosala bakopo wana ya mike mike ayekutana na kopo te hmm. oyo te baplan moko ezali eza boye mais eza na pa petit moko Bien abimeli nga. Sololi toke mpe na bamasa baconseil nga bitalaka lokola ye aza kuna tozozwa ye te mm. yo tosalaka cope tokabola totia mpe na part na ye mm. ah, namonaka eza bula bien mais na barke na bana oyo esite mm. nga natekaka yango te nayebi te mais bakoti nga na cope wana nde tokomi tovandi toteste baplan bapokwa moko toteste baplan nga natikalaki na baplan batestaki 6 graine natie na poche naye na 90 graine tovie wana ndenge amonaki awa ah, aza petit donc tolekela ye na esprit ah, ndeko na nga vie yango moto azalaki neti akosoba baplan namonaki na diplomate nayebi kaka balare kokima akoteli nga esprit lere aye atali baplan atangi baplan amoni mpe 90 graine sikoyo asimbi yango neti kaka moto moko ake na chambre aye na god amoko oh, petit yo oza eh, receleur oh. receleur na ndenge nini oyo ozokotisa oza espion oyo moto ozokotisa bato ya baespion na kati ya mboka nga mpe lokola azala soki yango nde nabimi abimi na revolver sikoyo petit ete abeti nga yango te mais azoloba na revolver na maboko oh, lokola kamwe nga bi oh, ekomisimaka bato oyo ndenge eh, sikoyo petit yo nde okotisaka bato oyo donc oza soki espion donc yo ozokopele na bato oyo baza baespion ah, na vivier oyo eza cope eza makambo ya baespion te eza bacope oyo te petit ozomona eloko na simi nga vivier eloko wana esalanga rien eh? soki olingi obare nga bare te oye na cope bi oyo kobare bato hmm. mwana matadi vie etali bwabe petit ozobanga te hmm. nabi te vie oh, eza makambo ya cope yo osimbi baplan soki lar ezali pesa lar soki lar eza te sukisa baplan hmm. o oh, petit yo ozobanga ngai te nga oh, nakobanga o ndenge nini sikoyo eloko ya kobangisa nga sikoyo akoti loboko na bakosi na ye abwakeli nga carte moko boye carte officier moko donc natala nga mpe nazwi yango natali boye ah, lietina ah, na chapeau ya ba hein, ya ba officier hmm, na sa motema nga bien ah, bafere bebe awa fo nzoko mbangu awa fo koluka moyen ya kokimela bajo wana bazolenga mais ngai nazodiskute nga na vie hmm. ovie oh, naboyi te eh? soda mpe asalaka cope abi petit yo oza mokangami ngai hmm, makambo ebebi sikoyo lokola azalaki vie moko akomprenaki abi fo natikela petit vide asali ete azoloba akoti na chambre ah lelo akotaki kanga na bandi yango vis-à-vis obima mbangu ndenge nabima mbangu sikoyo place nazalaki mpo okóma na, na croisement oyo ezokende kinshasa oyo ezonga matadi na oyo ezokende soki lufu hmm. bakobenga bifurcation hmm. donc sikoyo mpo okóma wana 6 kilomètre hmm. sikoyo ba, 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 ba 17 heures nabandi okima ndeko na ngai. Bandi okima soki namoni kare ezoya na koti na mwa zamba, nazeli kare eleka, na kimi na kimi, nayebi te na soki nasalaki kaka 30 minutes mpe na 6 kilometre wana. Okanzi otambola ozokima lokola fu. Siko na nzela nalokoti pince moko boye, pince moko ezalaka ya boye, et puis bafungolaka yango na katikati. Soki ozofungola na katikati boye, ezofungola. Nazwi yango, natie na gold nazali, parce que nazongi na palais, nazwi baplan na nga, nazalaki na mwa gold moko ya moke. Bonjour. Sikoyo natali boye, ngabi mpo nakima, nakomi sikoyo na bifurcation, na croisement wana. Sikoyo ngabi ndenge nayaki, nasali soki un mois et demi na kati ya mboka wana, batin vide, donc faut arecommencer à zéro. Teinture elali. Teinture elali. Donc sikoyo nazonga suka Matadi, epesa neti bafreinage. Donc sikoyo nazosalaka fiko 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 fion, kokomaleke kokomaleke de la fion epesi kini na bon. Natamboli. Natamboli, kotambola wana ya sankara, obika kini boye, nabandi kaka makolo. Donc esprit moko neti kaka ke donc nakobeta ata 3 jours mpe nakomi na kini. Makolo, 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 makolo. Te, nazalaki fu. Sikoyo nazoya nzela nzela ba 18 heures, 19 heures, 20 heures, molili ti molili kaka. Ozomona nzela, okoti na kati ya nzela, soki kare ezoya minda, opusani pembeni. Siko bakare ezokende Matadi, nazokipa yango te, mais oyo ezoya ezokende Kini, yango nde nazo ezalaki lokola ndembo. Sikoyo nakomi kote moko boye, namoni bakare moko ezoleka, baconvoi. Siko baconvoi wana ezalaki ba Renault 4, ba Renault 4 ya mike mike wana, ezalaka baobenga yango kwasa, machine ya liboso eleki, emoni nga place natelemaki te, tokozwa ye te. Ya mibale lokola bazalaki bango mibale, ale batelemi. Nzambe ka ndenge asala makambo. Sikoyo petit ozokende, okende Kini, naza mpe na rien, nayeka na deux Zaïre. Nakoti kaka na esprit, nakoti, navandi nanga na nsima, bango bayebi kaka ke bazosolola na bango, tokende kaka Kini. Songa na bule na nga na makanisi na nga, lobi kaka ke ah, pe tokende Kini. So tokomi kaka na Kini, na biso bamema nga ti kaka grand frère, grand frère aluka lar mpo bafuta. Makanisi nanga eza kibona le. Tozoya, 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 bakomi na Kimpese, bapesi bango alerte, car moko eleki liboso ke na Kimpese, bino nyonso botelema, bolala wana, bolobi bocontinue. Siko tokomi na Kimpese, bo petit tosuki awa, bosuka bosuka wana o te. Petit, paye biso mwa lar oza nango te, te naza na lar te. Yo okoti na car, oza na lar te. Nabi te, nauti ozwa télégramme ke oncle nanga aza gravement malade na Kini. Alors sikoyo natangaka, sikoyo nazokosa te, natangaka na Songololo wana. Sikoyo lokola oncle yango nakoti kaka, parce que no bozalaka mosika te na mama yemo opie epa avie ozwa. Ah petit, ekomi longue histoire. Babotoli nga sikoyo saki wana, bango bazalaki bango te, babotoli nga saki wana, fuye ti bafuye sak mbala moko, bazwi deux Zaïre wana etikala na clé wana. Oyo petit tikala, tosundola mawa. Bakela bango. Bakela bango. Sikoyo nga natelemi kaka, esprit nazalaki na sikoyo na complet jean na jaquette na yango. Sikoyo natelemi kaka na keti moko boya mystique ya bamarin, natelemi kaka. Ah, sikoyo ba 22 heures na kozwa ndenge na bakare elekaka, ba heure ya 22 heures ezalaka su mingi te, ka bakare oyo eza kouta lelo bazosala inga, bakare ya minene wana. Sikoyo natelemi, abakare eleki leki nga wana. Sikoyo de petit moko baza koleka, de master moko oyo liboso aleki, oyo mibale lelo aleki, alobi jo wana atelemi lokola bon, kotelemi lela sika telema ndavant, atelemaki na saki. alobi ah vie wana ndenge atelemi lokasa nduliste bamonga abi hmm, nakotika video te ngabi oh petit justement na nduliste sikoyo bango mibale bazongi oh vie oza nduliste wapi na ntina akotaka na matete na komi commerce ah bobeta deja ngabi bobeta deja na kipesa ah sikoyo vie ozokende ngabi okende kii na bisiko petit na osala ndenge okokende ofaze na palais mais na bipalais na bino eza nakasaki quelque part wana oyi kaka marke minda omona minda wana loin ti okomaka te mpe oyebi te nzela donc ngai botika ngaka bamoko esprit elingaka bi te orchestre moko ezalaka oyo ebetaka ote jazz ebetaka na kipese nayebisaka peti yango orchestre moko oyo te jazz ezalaka abiyo mpe babetaka lelo kutu bazobeta ndenge na ndula akomi mpe nalakisi karte bakotisi babi okotaka na motu moko nakoti eh, oyo ya mokolo na peti atikala nakuti mpe kuna bazoyemba banzembo ya bazaiko baviva ah, sikoyo moko azalaki wana atimbeli nga ah, oyo lulisa matadi te ah, pretre bako explike patron na bango patron ya bar wana ndulisi moko azali awa auti matadi obengela ngai benga nakomi sololi na ye atimbekaki okosunga te awa koyemba na mataka de chanson quatre nzembo nini ngabe na ye na bamasa nzembo mare supérieure koti mpe mare supérieure ayembi mare supérieure esili koti ngondo na mike mike mpe bandoya erreur moto wana asalaki nzambe alimbisa vraiment nzambe alimbisaka sikoyo patron ngo alobi bon soki otikala otia ata deux mois osunga bamasta onga ayoki oza grand chanteur donc eh, sunga bamasta oyo ozala aza na hotel hmm. place ya kolala ezali lobi yaka na bino hmm. ah, ah, eza vrai bout pesi nga chambre lali lobi mpe nakei na kuna epai na ye alabi nanga bon apesa avance ya 20 zai ozala mwa bien biloko ezala chambre na yo epuis repe obanda lobi opesi tiketi ya steka soki ba 30 zai opesi ja tike ya steka banda songololo ebanda kimpese tikini ah natindi ka sala yebisa mutu ayebisaka master moko atuni teke elekaka heure nini oyo elekaka na heure teke ebimaka wana mofe nakota na peya tike nakota na kenda oh. bango bazozela mwa espoir otya bango poa na makambo wana te wana te namoni kaka gerete kaka sauvetage eh, ebimi kaka wana donbongo atike nazala susu mingi navandaka susu wana bambongo esimba te kote nauti kope esimbi te etalaka ah, nakoti na steka solaire wana na matadi babeta deja alerte po ekomi neti bademont alerte makolo abungi azomona te batali na baprison aza te batali na bahopital aza te mpe na biso aza na poste batelefone bakomona mobimba le mosusu avoyageaki asala accident boye nzoka nde moto aza nakomi na kini eh, cascadeur nakomi na kini ti pa grand frère grand frère sutuka bo esi ayokaki deja ke petit abungi petit euti wapi adame na faze elobi mpe tokosolola dame na kafe na wana mpe bango ta monguba te rien naza na taya banguba na tinga motu motete eza deja embrouye likope rate oyo mpenza naza wana okanisa bafo natonga nasala boulangerie napaye bakar ebanobeta biloko na biso otekango ba 100 000 zaire Nga te yango ba 100 000 zaïre bango bazwi 50 000 biso tozwi 50 000 nala nala na ewa ozomona bokobo do abimeli grand frère grand frère alobi ah sikoyo yo osala nini moko vite O te, yokanisi awa eza lokola matadi bakomi komete banini ngai naza chanteur nakomekaka nzoto ndenge bato nyonso yokanisi kobeta na zai kobeta na ndenge ngai vie azo décourage nayebisa suvie te wana repete na bamasta oyo nayemba mpe na oka tokutana na carli tokutana na bamondial na oka moto amemanga sheketa pauvre sheketa abinaka mpo okota na zaiko mais okota na zaiko direct ezalaka facile te fo banda na oka oka ebetaka enleve le rideau ya zaiko bajour mosusu baconseil mosusu ezalaka ke oza na kitambo evolokole mosusu aye te ntango yo oyekolaka banzembo wana mosusu omona kaka ke tenor aza te yo remplace soki oyembi bien obandi oyemba deux fois trois fois ti ekomi kaka petit wana sikoyo ezalaki ndenge wana sikoyo akomona yango neti baretard ayo repete na bamasta moko ya kiam azalaka na kiam alongwa oyo bayeba bakami adoli doli awemba na source tout sikoyo na orchestre wana barepete na lingwa bamoni baya bayoki mpenza te osali mpe sorti mais okese matika te mpona ovandi na pale navandi na pale nga mpe nayebisa sukulutu te ke nazoluka orchestre oyokuta na master moko boye primaire ya stokas moto anseka mpe asonga faka 85 master nde ozali awa nini ebutali tableau libeka azoluka bachante boye azwaka lar kendaka te aza lelo atomona etetigozima ngituka obimeli ye kabi te abitimasaka na jaune ozalaki nango na ndenge okita boye akoyeba ne su te na keti toke na ye yaka lobi na ya kozwa yo tokende tokomi na iliston tokotelaki na porte ya nsima ye siko kar na ye ezalaki place bako repete kar na ezalaki kona ka 70 bazotala bamafuta na ye elaka tokoti ya baloli miso amoni biso atopesi ye mbote na koloba kaka ah masa alobi ah kombe kombe mbote nabi ah mbote na bino sikoyo azo continue abisi ah masa oyo masa oyo na ye na ye abwaka abi ayembaka voini ayembaka tenor yokaka ye azotala kuna ekasi ayemba te akolero wana bakanai donc neti ayembi yo neti ayambi yo te ayemba toyoka ayemba kaka donc toyoka le mosusu mpe mwa aventurier le mosusu mpe baoyo kaka bayaka parce que bayaka trop bacourage ah bamona bando yemba nzembo moko ya stukas ah libeka ayoki bamonte ayoki alobi abaloli mpenza miso atalinga azongi lisusu ayebisi nzembo mosusu te nazwi nzembo mosusu nayembi pesi elengi napesi elengi sikoyo abinanga bo sikoyo nanga mpena ekozwa esprit nayemba banzembo ya batabule po biso tokola na banzembo ata sango ya pamba elia e tindelanga kelia e ah vi ayoki kaka balu babi ah nakontinue nzembo ti na suka adio yamba na yo esili ah vi ayoki etiasa mystique abalo ayebisika ayebisika masala Direct koti mouvement lelo lelo bimisi car répétition ebandi bamasta bavandi nga mpe navandi présente nga kaka bo masi aza terroriste nabanza nde bozali kuna bozoyoka ye azoyemba nakoti mouvement mpona yebana moto ya kodiskite aza te mbala moko mpe navandi kaka wana biso bato bana bazonga shida oh. Zonga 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 shida zonga mama tenor wana ongai wapi moye bon ngai na ba emeluti mamelingio biso wana bawa toyembi wana na danse bino Osaka dynastie Osaka dynastie wana rapport crapo. Tozonga Juda mpe tosala pesa osaka kelasi. Toye kovoyage toke na ye na Kisangani ti ba Ziro. Tokokata na kuna mais tosalaki kaka fort tozongi na Kisangani toye kozonga Kin. Bosiko mikili bono voyage na ye oya mikili na ye te. Bon mikili ye ayaka avant biso nga na poto ye ayaka na ayakaka bango 4 je crois mpe kuta lomingo na kisola na soliste moko amemaka kembo bayaka bango 4 na poto na visa 80 le ba viva mpe eyaka bango mpe bayaka wana option poto na te mais sikoyo ye akomaki na posa mpe amema orchestre na poto. Nasisouvenaka kutu susu le nakoti kaka kala te, ba 2 3 mois tozobeta na vv na tozobeta dimanche récré na visa. Sikoyo nga nazalaka respect bakulutu, namoni bajo mali, oncle bapius na mary jo, nakopesa bango mbote. Sikoyo ye aza koyemba, amoni tozosolola. Sikoyo bapeti ye yembaka esindanga bimina ti yo totatelo na likolo wana oluki ezanga ye kosala teste na zaiko te. Nga moko nakanisi ke abandi sika nga nazwi nano ampleur te, ekomi deja boye. Pilere wana zaiko evoloko azali likinga, azali yenga yenga, azali koyemba wana. Siko bavie bayebaki ke kala te soki epanzani yo remplace. Mais nga nabulaki ndenge wana te, nga bi te litali namonaki ndenge wana, alobi a petit oyo zaiko akota zaiko ake voyage na Gabon, atiki nga ayebi kali na kozonga petit oyo. Nga mpe navandi na nga, basalaki 2 semaines, navandi na nga nga nazwi deja orchestre monene omomonana eza na batelevizio. Grand frère avanda kaka na palais, emisaka televizio ni libanda na kati ya lopango. Nayebisa ye teke toza na show lelo, ayebi bazoloba nano bakombo na biso balobindo. Show ebandi, otala tala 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 oyo petite masa azalaki wapi kasi ye ti na baza quartier. Vie oyo azalaka wati tutu moko donga nazobwaka lokola na ye miroir do lokola libeki, donc azalaki na studio moko ya mystique ya verni talatala likolo na ye miroir. Petit moko akoti na stukas tutu boye, donc ndeni alire sikoyo mpe akoma kosepela na ngati libeki soki ayoka nazali, donc ayebi kaka ke kolokwaka ke na motindu nani, donc abi petit wana. Donc yo oyaki na babiloko ebelaki Kongo? Oui, nayaki na biloko donc oyo ya mpenza, donc ntango encore libeki stukas eza kobina, ozobina mpenza ntango bacri ezoya lokolo na ye, ye obetaka lokolo kaka aolakisa miroir, ezalaki ndongo wana. Alors soki olongwaki stukas, eloni esalaki? Naye kolongwa na stukas, lita bakomoya bapoto na 81, aye poto 82, aye ye moko na poto. Siko 83 oyo ayaka na mondele moko boye, olo alobaka sango eluti mabe mingi, tembe eluti mabe mingi oyo wana. Sikoyo badene voyage na ye kolela ke azoya suti, asali mpe ba 3 4 mois orchestre mpe eza kotambusa orchestre eza oyo ya nzoto eza te. Yo olingi komeka bavie kale neti kaka bon mpona luka nzela mosusu, okomaki ndenge wana foluka nzela mosusu, ye nakomoluka nzela mosusu. Jour moko ye aye kozonga, aye kokuta mpe nasali su mbeba susu, nazwi nkombo ya stukas nakobeta. Récolté bayaya. Nazwi pauvre Joisa, nazwi ndengas, nazwi master moko nayebi su nkombo te, nayebi te kope moko eza na Matadi na nkombo ya stukas, tokende tobendala. Akolo Joyce aboyaka makambo te, abi eza vrai boule, koyebisa mutu te. Nga moko na kiti, nakenda na Voix d'Israël, na Voix du Congo wana ya Bakongo, nalobeli. Estukas ezoya do batindi nga lokola éclaireur naye kotala makambo ndenge ezali mais date boye stukas azali awa stukas mobimba stukas ezali balita bongo banani bango tu bon sikoyo bango nzoka nde bazalaki na concert moko biso tokei na jo na masa tosali barepeti tosali biso bamasa mosusu sikoyo samedi wana ndula publicité ezoleka avec lita bembo lomingo alita biso legi ya makole nzoka nde balibeki bakoya te bon sécurité ezali makasi garde ekolo bakatie donc mystique bimi mpe na joti na joyce beti tobeti tobeti bayaya bakoti bayaka baye na podium na oh, kata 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 oh. Bato te baza eh, bongo banda bobandaki lita te lomingo te nani te bulu nini wana oh. nga mpe nazwi micro grand prêtre bozala kimia avec alaise mpo nayebi ke sécurité ezali bozala kimia bauti obenga biso babengi na biro kuna esali pane na nzela kote ya balufu kote banini me bazoya bakoyaka directement na ndoto okozala kale hmm. ah, bazoya bazoya vandi na bango plein sikoyo biso kaka tozotalaka 4h30 totikeli bapeti moko benda benda tobendi batongo tokaboli balare sikoyo lundi jo isa na ndengasi na masa na fo bazonga hmm. bango bazongi na train bamasa bauti kolongongo bakozwaka train wana hmm. bakutana na kati ya train ti ah, me jo outi wapi ote touti matadi bimisi tozoyoka eza bino do yo ote nga te oti makola moto asali makambo sino nga natikali na matadi hmm. lela azoki kaka suspension mbala moko mbala moko leka peti yo ndenge nini boule nini papi lar lar eza te suspension lita mpe aza te après une semaine lita ye bayebisi ke petit makole azwaki mpenza komba stuka asa kobeta nango na matadi ah! petit makole fo aleka bino na esprit ake mpenza abeti bo sikoyo ote tosuspendaki ye ah, lita amoni premier ndule naza te deuxième aza te te boluka peti naye peti naye tobandi osolola na ye nayebi kaka azaka eh, me ngai azali na basysteme na ngai soki nayebi ke tokokaka na ye noki plein ya mystique mikeke ya mystique ngai bo nde tobanda cause kaka ndenge banda osala plat akomona ye akozala kaka neti ka un temps so nasali plat tuninga wana ya wapi yango eza mbetenge tambusa plan baita ozosolola osala nini osala nini bwana ndenge nini ozwaka te ezalaki kaka kope moko ya boye kaka omonaki kaka mouvement mobimba ekosimba te abina kope kasi mouvement ebanda wapi petit obanga makambo te te kolo kwanga limbisa kaka nga mpe yoka limbisa kaka pere oza papa na nga limbisa kaka alimbisi yo suspension esi suspension esi tobeti baconcert wana pa akende sokolo nga naye komona kaka ya osimba suta orchestre ekomi na babese na petit aire yango place wana nake koluka na lere babandaki shockstar nakendeki pa bozi nayebisi bozi alobi po tokutana na scapa omo na nsima mpona bakorepete présente nga obandi mpe rep sikoyo litalera ye shockstar bozi bimeli bozi ote soki olingi problème te tika petit wana bozi mpe amoni kaka ke eh, motu wana bozi mpe alobaka na ye te eh, lokola vie motu wana abandi boye hmm. botikaka mokolo mosusu tozo repete aye na skapa kuna liboso neti kaka neti ya kotala forme mais azoyoka repa ayokaka voi na hmm. bayebisaka ah petit oyemba te aza oyeba te soki akoti awa opanza biso to ale. Aluki mpe alobi yo petit osimba te, ezongaka stukas ngabi ah otika nga ndenge wana te, oza vrai chanteur, Lita aza na besoin na yo kaka. Lita ke na ba journaliste oyembi Lita na petit wana longwe. Lita mpe afingaki nga te, alobi kaka ke petit wana ntango nga nazosala succès, ye azalaki na bande de l'école. Lelo aye koyemba pembeni na ngai, donc aza petit nalingaka mingi, soki alingi kozonga surtout kasi eza orchestre na ye. Ba journaliste baye epa na ngai neti kaka nafinga vie, nayebisi bango te wana aza mpenza idole na nga, vie nga nayemba na ye, nazala na ye. Donc eza question te ke yo te nalongwe mpo na nini, mais achange na nga kaka ozomona lokola pozi aboyi nga, navandi nanga na palin. Alors sikoyo betela biso sikoyo démarche nini osalaki mpo okota na Victoria, place okombo bina kovanda so makasi mpena makolo légère? Bon, kokota na nga na Victoria, jour moko kaka nalali boye, nalamuki na ba 23 heures boye, nalobi nasokoli, nakosokola, nakoluka mosala, nakoluka mosala lelo, nakoluka mosala. Nakoli mpe nazwi taxi, naye na vis-à-vis mpo nakutana Papa Wemba. Papa Wemba bana olinga nga mingi, en tout cas na respect. Soki nauti kaka ta concert to nakoti mpo ye ayembaka avant te, bamasa bazoyemba, soki namoni atelemi te na bamasa, nayaka boye: "Papa, bonjour." Amona: "Ah petit, ça va? Lobi bobetaki, nayoki yo ozosala ténor wana yo." Ngabi: "Oui." Nga osepela na kaka: "Ah, tu chantes bien." Ongo te osolaka na ndenge wana. Sikoyo esprit nanga alobi ke nakende omeka, soki aza un temps tosala test le mosusu. Le jour yango nakendeki, azalaki te. Nakutani na Sacré Malpese, ayebisi nga ke ah, lekulu aza na mwa malaise moke, bafièvre, alors ayaki te. Sikoyo ngabi: "Bon, oyo makambo fallait omona ye te." Ngabi: "Te, mais sikoyo omoni." Ngabi: "Te, vendredi na Molokai, yaka osala test vie wana, alingaka yo te, kosimba na moto te na koleka vendredi." Après nayoki mwa musique aza na ye te, nake Victoria. Vive eza kobeta na vis à vis, Victoria obeta na VV Santé kaka makolo kaka te na VV Santé. Nakoti na nga, na vandi nga, masa na nga mpe azalaka kuna, Cartouche abeta na Victoria. Zongo mpe tomona bazalaki na kese mpe tosololi kese, abi: "Ah, maso abwakaka bien, asalaka batietsa likolo." Akatalobi: "Oh, omona biso ndeko Matadi pile master." Sikoyo lere bazoyemba, nga nazotala na nga, bazemba, bazoyemba. Sikoyo miso na biso ekutaki na kese. Abi na nga: "Yo ndenge nini?" Nga bisaba. Abi na nga: "Ndule esika evide, tomona ole ndule evide na bimini." Sololi, abi na nga: "Ah, mwa tosola bien eza te." Akotisi loboko na poche na, abimisi lere wana mbongo moko boye ya bataxi ba 200, soki 200 zaire, soki ba 50 zaire, bilo ba 200 zaire. Abizwa car, lobi yaka na palais. Apesi nga adresse na bon, lobi nango ya oya na ba 11 h 11 30. Sokoli mpe na ke komi kuna, aza te. Nayebisaki madame na ye lere wana, Francine, nayebisi ye master moko akoya, yamba ye. Akoti mpe awa, justement azalaki abimi, azoya, avanda na salon, ozela ye mwana. Alekaki mpe baminisi te, esika ye: "Ah, master ozali." Atopesani mbote, atieli mpe damas, akola mata dame mpe na ye. Nde tosisi kolia, baluki na nsima chambre, ezali chambre moko ezalaki wana ya joli. Bamasta bayaka kuna, le biso barepe ezalaka mpe kaka kuna. Tokoti, tomoni Safro na Washifa na joli, kutu azalaki te. Safro, Washifa na master moko. Safro Manzangi. C'était Sali Manzangi. Tokoti mpe, ye azalaki na guitare na maboko. Naoyambe mpe kutu mikolo. Na moto na master moko auti kokufa, atiki biso, Musa. Musa master wa Shifa azalaki moto na biso mpe asonama na Musa. Tovandi, akesi alobi: "Ah, boyebi master oyo ti baboto?" Yebi ye, abeta na sukasi, mais Ayembaka bien, ayembaka tenor, toyoka ye kaka ti. Bamoko bamoko eh, safra bandika oh, nzembo nini akoyemba pesa tolinga nzembo nanga te dikando bamoko mpe safra bandika te te kobota to kobota ape nayambika baevala na mawa bambangi toyebaka pesaka losako ah, mon frère epesi kesa eh, oyoki masi azoyemba azoganga te eh, toyembi ya nzembo lisusu ongonda bamoni ngonda na ye sikoyo ngai nayebi kaka ke soki andimi nga banda repetition ayebisi nga kaka o te vanda kaka awa eh, nga nabimi moke vanda na chambre pas joli pas de problème eh, lere moko nakoya tokende kote moko safro bake bamasa bake nga atikali na fase na nga kutu mpe na fase kesa ye alobi yo no kolave nga douche ezali kino lave nake mpe na lave nalati na nga mpe ndenge nazalaki nazalaki quand même bien namona kaka o oh, kota na carte ezokende nga nayebi te nzoka nde baza na concert na viva bar na njia nga nayebi te sikoyo nazoyaka na car ngai ye wa shifa na chikose chikose ngojima bango bayebi histoire sikoyo oh, nde tokomi kaka omi kaka libanda ndenge ezalaka bangembo akesa ye kesa ye amonika ah, nayebi mpe na kati kuna donk ah, bamasa bazobwaka eh, oyo nduleti victoire ezobwaka bamoko tokoti na ye nde tokoti tokova na vestiaire tovandi tozoyoka bamasa bazoyemba bon nga ayebi kaka ke amemi nga kaka mpo nayokaka yokaka hmm. ale baye kobenga ye ke fo ya mata ye mati na podium nga atikali nga na vestiaire nabika lere kaka nakobanda na bimi sikoyo nazoyoka na micro kuna na bafle kesa azoloba eh, client aza roi toza na master moko boye oyebi ye kaka hmm. sikoyo tozobenga ye ayemba bino nde bokojuge hmm. ah, ma place nazali motema ebeti ngai oh. ozolobela ngai to te masta wana boyebi ye kaka ah. nayokaka colin s'il vous plaît fozala Eh, ata kutu oyembaka hmm. fo ozala hmm. oyemba nano orchestre wana te hmm. basangisa nano miziki teke yo ozoyemba siko fo ozala pro eleka abandi kaka kobota to kobota pasi nga mpe nazobima fek ah, sikoyo baevala na mawa ah! donc mbala moko nzembo ekoti nde nzembo ekoti bakarte bakoti akozonga na france toyembi toyembi esili nzembo ya mbala moko abandi masta sikoyo asisi kaka non ndenge nini bomoni eta bangembo bagangi baplike egangi te te bozwaka bozwaka kaka Kozwaka nga bazwaka na Victoria yango wana. Ok, sikoyo osala combien de temps na Victoria? Bon, na Victoria nakotaki na na octobre ya 83. Navandi toye na poto na 84. Nazalaki kaka soki 7 mois. Voyage ya mikili ye. Mais eloko esalaki nga grâce mpo ba bamasa balongwaki batofla basafro bamipoli bake ale sikoyo nga lere wana nazwi place prince asalaki neti ake azongi eh, kata mpe asalaki neti ake azongi sikoyo totikali na bango donc kesi mpe banotya confiance kua oyeba banzembo wana ti jour moko boye na kitambo boye cartouche aye te prince aye te joli aye te eh, malembe sha aye te bango tu baye te eti prince aye te sikoyo babeti variété plein ya danger siko kesi aye oyo bato bamasa baye te. Oh, masta wana ayekoyaka masta wana estukasi nini ote ye azali namata beti ini mpe mati tobandi ngonda eh, tobandi bikando tobeti ngonda siko nzembo nyonso oyebi nga beti botyaka batie na leki bo nzembo nyonso batieka na leki ti banzembo tu eh, répertoire nyonso evandi nzoka nde evanda na mwa mokolo kaka navandaki wana donc nayebi yango tu kesa hmm, alobi te jour wana ye moko amemaki nga na kar na ye tozonga mpe petit pa masta azwa parti eh, ye azalaki vie na bon azalaki mokolo eh. nga azala mbula moko na jolie botama ah, mbula moko na jolie mais nga aza petit na bango na cadre mpe nazalaki botanga na botama na novembre ah, bango baza na ba juin base kuna. Sikoyo voyage ya mikili ayaki ndenge depuis euh, est ce que ozalaki cible? Voyage ya mikili ezalaki yombe luka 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 yombe mpenza donc mais déjà nasali première chanson na ngai ezalaki azalaka soki na bazilika nga wana après sango mabala production nga mpe nayeba na refrain après suri cacharel album wana nga mpe na bango oyemba ah, toyei kosala banzembo mosusu bamankele banzembo ya el chato toyei kosala zenobi nzembo ya cartouche komi effectif quoi mais sikoyo poto ebimi sikoyo ngai yo oza moto ya sika te hmm. oza na espoir ebele mpenza te ntango mosusu ntango mosusu ntango mosusu ntango mosusu mpe te kutu quartier donc quartier mpenza donc banganda hmm. baplace ya noir ah, makolo ya kotikala hmm. akoti sika te petit prince aza wana soki tozosolola na kesi te yebisa nga soki na kotikala soki nakokende babibo bamosusu bakokende bamosusu bakotikala yebisa ngai mpo nga azalaka moto ya sika okoma okokende kombe otikala hmm. suspense toujours bapasseport ebimi yo signe na signe eloko boye oh, visa ebimi yo signe na signe ah. me ndenge nini nga bipe totambola mpe na kare presi nga soki natikala yebisanga kaka mpona nabongama nakokenda nga batoni mpe navandi nanga soki nayoki boye na ye euh, moni ndenge borata eh, ntina suka misu baoke misu baotika ntina suka mpona signe deja visa bavisa yango oyo bapasseport passeport na yango oyo foto opesaki mpe yango oyo okoma okokende sikoyo ndenge bayebisa ngai moto akotela ngai ezalaki verkis hmm. verkis aye kolobaka ah oyebi ke petit prince aza mwana njili hmm. petit prince akoma mosali na nzambe je te sali mon frère hmm. pasteur eh. petit prince akoma aza mwana njili bana njili baza ebele kuna ye moko chante tenor fakende soki akimi kuna Eh, chanteur mosusu akozala te vaut mieux que na de tenor hmm. eti wana mpe bakola yebaka bien donc mema ye esalemi mais soki yo otie d'accord koyini eza te batienga na liste hmm. banzonga nisi batianga na liste mais kesi azoyebisa nga te hmm. abomba kaka lobi bon bamaster tour lobi tokutana na 12 heures na vv santere nga nabengi na mopaza wana ya te oh, yo nde nini eh? yaka lobi kambe nga alingi te makambo oyo batikaki nga na aéroport nayeti naye tovandi wana voyage eza na ba 20 heures soki 21 heures banda toyaki 12 heures hmm. Après, toyokaka na ba 16 heures boye oyo soki père ou mère afekisa mama na ngai voyage na ngai voyage wana nayebi nano te eh, soki nakokende soki nakokende te soki voyage ekomi doke sikoyo tokosala ndeni ah tomoni kaka ba 18 17 30 bopekisa ye na bebe waki sima mpe loko azalaki moto ya cope na ye ezalaki oti nazwa déjà bamandat d'amener bacarte de citoyen baconvocation ya judiciaire nakopeli na moto ngo nakotisa déjà na kati ya awa na mikili ezaka pétrole ezaka pétrole overkisa ye alobi bon. Eh, tokokende kaka mpo nga na reservaki bahotel epuis concert place ezali deja samedi tozokende mercredi lelo samedi concert eza deja nazokende otika bino nazozonga marke papa akufi soki mama soki mama akufi mais eh, nga na kosala aller retour mais oyo amema oyo akomema diamba oyo akomema eloko na ye ya mabe akotikala mpona kozwa temps te ya kodiskute to nini eh, nafandi ti na bule nakanisi nakanisi ngabi te nabimisa baplan na revoir baplan yango ezali na se bakanga na bimisa yango epetisi wana baplan na pale ke ekomelaka ke na awa kaka na njili ke atikali njili kaka tofandi kaka lokola bato kaka boye neti kaka tozozela elisa teyebisa nga masta batalaka palmares palmares ezala kote moko soki nkombo no eza te yebaka ke ah, ah, nakende mon frère nabwaka liso nkombo ezali ko nkombo ezali evanda evanda nkombo ezali ma rp ekoki mpo sikoyo erzaye dc10 ti nakoti na vieux nazondima te makolo ekita motu moko kaka motu moko alekani bien victoria moko atikala donc neti kaka ah, te ye aza moto asika ti ya vie etiaki boye ah. nayaki en tout cas début nayaki kofuye euh, prince prince moto ayaki chanteur ténor babi yango neti bascantene yo moto oya nango yango mosusu scantene eza biloko ya kese mais nga mpe nazali na mwa arche na ngai naza géante ekoka maloba mosusu ya kikongo bon maloba mosusu eza neti nga nakotisa vatukala vokisi kokantikala yi technique wabi yo to na bele lita makota mwinda bua mbongele chemise nge ngezebe ezali wana ah, ok eh. pa okomi na mikili sikoyo tokomi na mikili eh, donc ozopesa mpe na makola ekomi mikili donc quartier eloba trop deux jours kaka oka na bruxelles nake déjà na place ya antonium mpo eloko moko ya antonium elakisaka ke donc deux jours kaka toza na ke na antonium wana nasali photo na bamasta nazongiseli bango na bato moko baza kozonga toye na quartier pesa quartier panzani na bafoto yeyo akendeki oboteli bende na nsima na ye okuta nyonso wana ozomona toyekokomaosa combien de temps na poto osaka 3 mois bulu mpe okima oh, ah, lelo na bula okima ezalaki te lelo na kina eza bien epuis euh, ah, poto ezalaki lokola lelo te gene lelo ezalaki mpenza donc oye mpenza donc akende ah, tianga plan oyo longoli mpe neti na gene neti oyo ndenge nini azwa ozo comprendre donc naserapelaka kutu nazalaki na masa mona bano lance to akomaka pasteur nani pasteur euh, hippolyte ate hippo sikoyo lere naki kotala ye abinanga ah, tokotala niarcos tokotala niarcos tokomi mpe ah, petit nde topesani bambote ebeti abe na victoria ti ateli na ye aolekaka komi na palais oka nazoki epa na osololi tosololi ah venial katali babi ah tika luka ba plante benda kaka cuiranta moko ya den moko boye cuir na den na lin donc ezalaki cuir na na den na lin esi petit plan moko wana mposo ya makambo yango oyo mais akomi ninga bamasa bapeti na ye oyo ya balancement Nayekutana mpe masa na nga moko tozalaka no na Kinshasa, tozalaki kote moko na Yolo, Odon Lion mpe ya son ame fa mwana Yolo. Adon Lion amoni nga ah mpe tozalaki na taille moko fomona mpo azalaki moto ya makambo mon frère garde role mpenza ozomona mpenza bagriffe na bagriffe sikoyo opesa yo bilamba nini ozotala bagriffe bachemise abi ah masta na nga. Zwa trois chemises, zwa jaquette moko, zwa trois vestes, oza lokolo moko te, nazwa deux chaussures. mpe na lere ozotala baboulevard bachemise ya boulevard to bamystique otala oyo mabe me bayebisi kaka azwa kaka beli misato otie pembeni obeli bavete otie wana otie basapatu nga nde lokolo moko mini weston azwaka epa na lere weston ozwaka wapi mini weston hmm. te ah, wana kozwa moko kaka na sulu moko ya bien kandi baplate hmm. okende soki bamasta bona te tala baplan mon frère bino bato boye na 40 kilo yo ekomi deja na ba 70 kilo otikala ndenge nini forme wana fo elakisa ngo kuna fo bavivre yango fo bavivre fo yango lero wana biso bata forme hmm. fo bavivre yango balin balino de pepito qui se froisse hmm. qui se porte avec gentillesse avec noblesse de chemise osa hmm. eh, telemi na coin mozela taxi chemise osaka ça se porte avec gentillesse banoko balobi ke me tikala na poto oza na mwana moke oza soki na 22 ans soki 23 ans tozongela classe nga okende ozobule mabe visi wana ya chiki wana elongwa mikili na mouvement nayeba mininga na kini kini bavivre nga teke makolo ayaki kaka tikali te tozonga yango le tozongaka kini wana ozokapesa te ezali grave. Ozalaki na 80 combien? Na 84 ka wana. Après osali combien de temps oya sous mokili? Oya sous na 86. Ah, après deux ans encore. Oh, ouais. Après deux ans toya sous. Kana Victor. Kana Victor. Wana nde sikoyo nde place oya kotikala. Bon, tozalaki une année déjà. Faux promesse. Faux promesse. Mpo nazalaki fidèle trop. Vraiment nazalaki fidèle. Dieu même ye moko kese na bamasta bayebi te. Même que yo longwa ondire ondire olongwa Victoria na succès tika tika bato ndenge wana okendaka. Kese moto akomprenaki mabe. Omoni. Non mais sikoyo oyebaki ndenge okogere public na yo. Parce que tika bato olongwe na succès otiki donc ntango yo olongwa otika succès. Sikoyo oyebaki retour na yo te mpona mpona public. Nakomprenaki mais ezalaki na posa mosala nasali pendant une année nazwa eloko moko bien yo mona to na ntango wana mpe el santo na ba après 3 mois totika na 3 mois el santo azongi joli azongi totikala kaka na kesi nga na ye toyemba baconcert bahollande bani nga moto na forma omonaka ndeko na nga wa chifa aza kolinga koyemba to nga bite masta ntango ekomaka baréponse to repetaka zonga yemba mata yemba wana yemba na washifa oya oya na ndako epa na ngai tozo repete washifa abosanaka yango abi ah, wana mpe nabosana te donc ti washifa azongi na kini washifa omoyemba te mais soki osala o ndeni ntango oyebi kotiki bato na yo otiki public natikaki na cadre na cadre ya kotika kaka boye te na esprit moko te oyo te natikaki na poto nini Nalingaki recompense po azalaki ko nourrir nga na ba promesse. Sikoyo komi na suka ba promesse wana ekomi neti na mwa kiyango te tokozonga pe eh, soki akotikala atikali na ye ozomona orke ezosala bien te ozomona ke ngai bisi bongo aza na paris bon atikalaki na paris bango baza na bruxelles bakozonga neti kaka ya 3 dans 3 jours bakozonga nga na washifa ozalaki na paris hmm. na ye mpe na bavalise na nga hmm. tovandi epai ya badikando na bronchan wana tovandi tozosolola na bachiffre mpo tozwa train nayebisi eh, nayebisi masta moko bazali na kesi bayebisa kesi soki apesi lare na ngai oyo nasali mosala epai ya mwasi na ngai hmm. nayoki ke apesi yango nga nazoya Mais soki apesi ye te désolé nakoya nsima ozo comprendre parce que place wana ye fala boule mais ye lokola azalaki na bulu kaka neti kaka soki akotikala atikala na ye akanisi nini ozo comprendre mais na ngai aloba likambo moko bomoni ba bafranco bazalaki bato moko baza kobule ndenge mosusu joski atikalaka na poto seri moko neti ofanda na bapoto na 87 kaka poto mais. Bavi kaka ndenge ya poto wana sans doc. Bato bateyi Franco ye aza cache te. Aza cache soki azoyemba na OK Jazz bayebi wana Joseph. Franco aya bondela ye. Ok, makambo olingi yango oyo zonga. Mais question asalaki mwa Kesi asala mwa marque na ye Bangkok. Sikoyo ake bamonaki kaka ke nini nakutana na le nkuru nakutana na papa wemba na broncha wana le broncha nganda wana azalaki na libanda tosololi abi ale namoni nga abi ah yo wana nazomona makola le makolin le géant nga abi ah eza nga ah c'est pas possible le victor ezongi abi oui atikalaka abi c'est pas possible kanisa le kuru abi c'est pas possible bendi nga pembeni na cafe moko boye tobandi asombeli nga cafe tobandi so eloko moko ya mikolo ayebisaki nga alobi na nga kese asali erreur toboyi te baprince baza bachanteur ya malamu de baba bachanteur ya ekosaka na bango te mais diyo bosala na kese kini endima Koyemba yo yemba na kese. O libere yo boye te. Akotiko te. Ata likambo alingaka bosolola na ndenge abengaki te atiki nga ake na ye abi ah. Ndenge ake wana azwa chanteur moko aleki yo ye azwa chanteur moko akokani na yo soki azwi chanteur oyo aza se na yo kesi akosala su ngenge te oyo bosalaka soki basali yango peti makolo ya kotyanga mosapi mosusu oyebisa ozomona meme bato ya bandundu baebele bayebisa kesi te tala vidi wana ya mekesi bachacho mbala baloba mpenza ke peti wana tokokende na mikili topele pela plan bien peti wana ya peti wana donc aza motu moko tala kaka taille beauté bafanatike ya bango ebele balingaka ye ozomona donc ekobenda susu eh bapeleka peti aya donc ti otikalaka wana mais quand même bobanda kosolola naye quand même toyei kosolola toyei kosolola na chrysler baye kobeta na na zenith na te na na beti masiki ok si babengi nga malchance tovandaki sikoyo lita na jengaka na palais abengi tobandi cause oh, makole le linge sale se lave en famille bazobeta awa foya boye na boye nga be ah naya mpo olukela nga kar nini ntango nazalaki awa ntango ata opesi nga vewe nanga ndima mpo eza lifuta na ngai esiko nga natikali na mikili une année déjà olukela nga kar nini o te nga moko nayebi boye na boye sikoyo bavie bazali bayokalita yoka libeki nani wana osona nabite kosona question kata fone kata Eza kata phone wana kata. Ngabi te bon to continuer songa tak kak. Otinda kokata pa babi lokuta na lokuta. Kati be phone. Ozomona. Donc esprit donc décourageaki vie na nga. Bon lelo nakomi kosalela nzambe ndeko na ngai nzambe aza na baplan ebele ebele abendelaka bana na ye ozomona eloko moko olingaki trop mais alongoli yo mposa na yango kanisa kaka meme natikalaka na poto wana toyokutana na josar josar amoni nga kamwe abinanga me kester arespectaka nga mingi mais okokota na zaiko oza bon chanteur mais soki tokiti nayo na zaiko ekopesa bien te vaut mieux yo otikala nanu me biso tokende yo olanda oye osali ba déclaration na ba journal après oye koluka boulot abana biso tozwaka ozomona me tomonana mpe nga mpe napesi bacondition te toyaka baplafond ekoti na mai boye na boye tosoki mpe bien na ya samedi aza te na ya dimanche yo bazongi après lere otindela nga billet epai ya leader production na gina ote billet na yango oyo ayebaki déjà ke euh, famille na de osala petit wana bongo falaki sikoyo bayeli nga kaka na billet kaka na sans eloko donc billet retour hmm? Natika mikili kaka mpona. Alors sikoyo oyaki kobongola motema ndenge nini? Place wana nayebi ke tokende nango mwa molai, mais bato balanda biso oyebake émission tocontinue, tondokutana biso kaka naza nzete, tondokutana biso kaka mwa vite fait. Koexpliquer bato eloko nde epusaka yo mpena soki otika kolanda nzela. Omoni, Biblia elobi na Ecclésiaste que chaque chose a son temps. Ntango ozwi badéception ya baniveau wana, fait raisonner motu. Soki olandi kaka nzela oyo, suka na yo okokota bamakambo mosusu. Po ndenge mpe tozalaki na foto wana, ezalaki kesi aye kodécouvrir yango nsima na banza lere wana, yango kaka kesi amoni kaka soki otikala tika. Tozalaki te na baréunion na bamwasake Safro, Pinose, Pacho Star na banza akosa komba kuta akosa te, mpo aza moto abandundule mosu akona expliquer kesi. Donc biso wana nde tokoma na Kine to bango ozomona. Kanisa sikoyo soki tokendeki ndenge ndenge koma ndenge ezala chaud. So lero wana akomaki mpe na ngenge. Alo siko balongwe, yo nde moto okumbela makambo place, makambo ekomaka neti la te ifale. Mona mare mwana kuna. Alors Nzambe atalika babi te, motu wana aza ya ngai, tika na benda ye. Ozomona, alors sikoyo apesaki nga mposa naye kovande na doki awa. Tolingani na mama, mama azalaki na doki, nga azalaki na doki te. Nga nakoti makambo ya doki, ezokende na nzela ya kosimba. Tosalaki orchestre moko na Poto awa, Lita Jenga na ngai na bamaster moko, tosalaki bamikiliste banobeta bahollande, bamboka ebele. Siko jour tobetaka sortie, mwasi oyo asimbaki dossier na ngai na affaire étrangère, abengisaki concert, aye mpe amoni nga na podium, azwi bafoto, donc na vestiaire azwi bafoto, ake kokembisa dossier. Sikoyo ntango fo apesanga réponse dans un mois, babali ye, ake Italie, sino okuta motu mosusu o dossier ebandela zero. Ngamela bamboka ekosimba te, eza baplan ya Nzambe. Bamonga bi te, madame, soki olingi ngai etoki Allemagne, soki olingi te otikali, ngai osali nzela. Madame mpe totala nanu, ngabi te, nga dans 2 jours nazokende, oyo tokende kaka toke. Place boza ti lelo. Ouais, place toza ti lelo. Mais lelo oyo, lelo okoma pasteur, lelo okoma pasteur, pasteur François. François Macron. Voilà, donc awa totya mwa virgule, tocontinue émission oyo. Kulutu na biso makolo akomeka koexpliquer biso mpena bien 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 na babiloko mosusu oyo akima, makambo mosusu oyo amona na musique. Omoni, tomoyi tokota yango ezalaki parce que ezalaki nano tofunga parenthèse, après toyokanga parenthèse mpo tosisi osi bato balanda biso. Bon, ngai sikoyo tant que mosali na Nzambe, nalingi koloba boye: temps ekomi mauvais, temps ekomi mabe mingi. Toluka Yesu. Tozovivre yango, tozomona neti tozomona te. Mokili ezotepatepa na ndenge moko bien te, mais soki oyebi Yesu te, eza mpasi. Ozomona, Yesu azobeta na mitema, na ekuke ya mitema na biso, aza na mposa tosalela ye, po mokili ekoleka nango nyonso, ekoleka, mais liloba Nzambe ekotikala seko na seko. Yoka, alingi oyebisa bamaster, tala kaka ke akote touti, soki grâce ya Nzambe te, ebele bakei, mon frère, ebele bakei kaka boye. Bamosusu bayebaki Nzambe, bamosusu bazwi grâce ya koyeba Nzambe, bamosusu bayebaki Nzambe te. Mais soki oyebi Nzambe te, eza difficile. Ok, pesa mbote, tosisa biso. Ah bon, vraiment Nzambe apambola bandeko nyonso oyo bakolanda biso. Apesi mbote mingi na madame na nga, mama Viki, na bana na ngai Bénédicte na la joie. Nabosani te boutique na biso wana. Sebonkai. Sebonkai epai ya epai tokomona papa Seba, tokomona susu mosali na Nzambe eh, eh, Kipe, Kipe Ouais, Mambu. Kipe Mambu. Bayambaki biso bien na kati ya Na Italie. Na Italie na Na Naples Naples. vraiment ah tozwaki ba plan ya somo. Vraiment soki oke na Italie ah, tala kuna okomona. Bon nabosani te ndeko na ngai papa Thomas, papa Thomas Museba nabosani ye te. Bandeko na ngai ebele ba misusu baza na ba États-Unis hein? Ndeko na ngai ah, Don Panzu, Don Panzu wana mpenza pire ndeko na ngai wana aza kuna eh, oyo aza na lelo avandi na mwasi ya eh, ex mwasi ya Kester, ye moto abala ye eh, donc abali na mbongo vraiment donc eh, Nzambe apambola bango. Don Panzu eh, Don Panzu ye wana bavandi na, na États-Unis. Ah, Don Panzu ouais. Don Panzu aza kuna donc ah, omona boya kosepela to napesi ye bambote mingi. Bon, pasteur na ngai pasteur Lio, pasteur Lio eh, azali awa ye nde aza titulaire na biso pasteur Lionel Kamwanga. Nzambe apambola ye mosala na Nzambe continue. Tala kaka nautaka nasali 22 22 ou 24 nautaka Allemagne naya kosambela misana donc malgré papa akendeki papa Nestor Kamwanga na mama mais totikali na Lionel Kamwanga mosala na Nzambe ezokende bien tozopousse mosala na Nzambe ekende bien yango vraiment eh, Papi Gay nasepeli mingi nakanisaka yo mingi bato mingi bayebisaka luka Papi Gay ngabi te likambo tu ezalaka na ntango yango vraiment ndenge tomonani eza ngonga ya Nzambe okomona mpo ngai naza na genre te ya kowela makambo soki nayebi ke likambo wana un jour ekosalama ekosalama vraiment nasepeli. Voilà, en tout cas merci euh, merci beaucoup na bandeko tolandi biso nde nalobi awa tokoyamba encore kulutu na biso Makolin de Géant oyo akoma pasteur Charles François Makolin. François Makolin voilà olibisa tokoyamba ye encore mpo tomeka kosolola sikoyo boyeba parcours na ye na mosala Nzambe ezokende ndenge nini epuis mpo na nini apona mpena nzela oyo epuis na nzela oyo eske aza à l'aise. Voilà, d'ici là botika malamu merci na bana Italie euh, de Guilo merci na yo Guilin merci merci na na moto na ngai de Kasma de Kasma na ngo lisusu Mogrosso Patrice Mogrosso eh, en tout cas bana Italie tout hein, bana Italie tout base base bokai eh, kala te tokozala so wana na Italie ono ya wana. Chompa voilà Chompa mm. en tout cas merci d'ici là botika malamu partager émission allez tosali boye bye bye. Toza na maison euh, Sebonkai euh, toye mpenza biso bana Nzambe topesa nanu topesela nanu vraiment nasepeli ya trop na journal lelo kopesa bino mbote mingi vraiment euh, Sebonkai aza libanda ye moko akota alobela oyo eza eloko na biso vraiment euh, eza eloko na biso euh, ndenge Nzambe alobaki kaka ke je ferai ton nom grand donc grandeur nango ebandi tomoni da papi ye moko akoyi na terrain asimbi masolo yango nayebi ke soki oye Naples leka na maison après maison église mpe ezali tobondela Nzambe kaka po Nzambe ana besoin biso nyonso vraiment ke tobika lisali ya mpo na biso nyonso. Pasteur Equipe Mambu, que Dieu vous bénisse au nom de Jésus-Christ. Napesa mbote na bana Naples nyonso kobanda na Sindako syndicat nazopeta mbote na bebe Lotoko, Guilain Nzangani, Mama Berthe toujours lesa bandeko bayaka na mboka oyo mbote lisusu na bosa nde petit na nga Didier Masaya Nzambe apambola yo mingi petit na nga mosusu Lady Samurai na kati ya Panama Nzambe apambola bino mpo bozali merci beaucoup koki donc toza na mingi tosepeli na mosala toza mingi koloba te ndenge bapasta balobi ndenge ezali donc oyo na Naples place na bino yango oyo bapiesa bien ezali so boye bokosepela to bote mingi merci. Tobeta biso mibale. Ouais. Toza na Sebonkai awa boyebeli kaka ndenge ezalaki tobeta bambula ebele ifale kaka Nzambe afongola biso ya tikala kote oyo donc euh, nga nakoma na nga mosusu kuna mais toza ensemble toza ensemble Nzambe alingi bolingo bato balingaki ke ebeta so ndenge nini mais Na bolingo na Nzambe toza. Yango mona ye mpenza awa bomona ke ke bolingo eza. Mbote mingi na Emile Ozola Bulakati. Nabosani yo te, yo oyebi kaka bana Naples. Nzambe apambola bino mingi. Masta na nga mingi oyebi kaka te. Kolo Torino. Mondovi, merci beaucoup. Ngai Sofi nalembi na mituna ya baninga bakosala nyonso mpo na beba o oh. Ngai mwana ya suka na libumu ya mama. Mon mari est capable akosalaka nyonso kaka mpo bosuka. Mon mari est capable sekele ya molato na nga na bomengo na nga. Jean-Jacques Pagna, mobali ya pembe. Roger Madiata de Genève, Alvaro Kamena, Sako Matuvanga na Paris, Djenga Molinga, Johanna Angolana, Mama Suisse. Ngai Sofi nalembi na mituna ya baninga bakosala nyonso mpo na beba o oh. Ngai mwana ya suka na libumu ya mama. Mon mari est capable akosalaka nyonso kaka mpo bosuka. Mon mari est capable sekele ya molato na nga na bomengo na nga. Le grand maestro Tabota, grand frère ya Zigigi, Zigigi moninga ya Zinago pe ya Sonam. Eloko nini ebima na Kinshasa nazwaki te kotuna nayoka. Mon mari est capable nalingaka ye nyonso nazwaka. Atongi ndako na sanza motoba baninga bakamwe ndenge nazwaka. Nzela ya poto ekoma Kinshasa na Matete mbula nyonso nga nakendaka. Mobali na nga akoka, mon mari est capable nyonso nazwaka. Junior Kissansi, la force tranquille, Antosha Korobela, Samy Cointreau na Belgique, Didier Sanda Anemas. Grand prêtre mère, Anne-Marie Bichilwa, loi de l'homme, Fanny Kembo, Helvétique Eloko CH. nini ebima na Kinshasa nazwaki te kotuna nayoka. Maria Kitoko. Mon mari est capable nalingaka ye nyonso nazwaka. Anaïs Meta, Mama Atongi Isis. ndako na sanza motoba baninga bakamwe ndenge nazwaka. Nzela ya poto ekoma Kinshasa na Matete mbula nyonso nga nakendaka. Mama Chocolat. Mobali na nga akoka. Paul Mungeche. Mon mari est capable nyonso nazwaka. Mishingita Kongolo, grand prêtre mère, prêtre des prêtres, Basel. Yolito de Belgacom, Royal Plaza. Julienne Koulamambo, Switzerland. Makambo Finda, en direct de Bruxelles. Tozali kokoba se kokoba. Eloko nini ebima na Kinshasa nazwaki te kotuna nayoka. Mon mari est capable nalingaka ye nyonso nazwaka. Atongi ndako na sanza motoba baninga bakamwe ndenge nazwaka. Nzela ya poto ekoma Kinshasa na Matete mbula nyonso nga nakendaka. Mobali na nga akoka, mon mari est capable. Grand merci à tous ceux qui nous ont assistés de loin ou de près. Vraiment, surtout au caméraman Jérôme Tata Mapassa. Et à tous les mélomanes qui nous écoutent, merci, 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 un grand merci. Sans oublier Mukubwa Pacheli de